ML Music, combattu mais jamais abattu. Zen. Farex Go, weya weya. Eyindi e eyindi musique bana Kinshasa bazalaki kozela yango yo. Angwalima eye avec un pacte pe idéologie, l'artiste le plus frais d'Afrique centrale Farex Gros apesi bino nanu moko ya banzembo na ye tire na kati ya EP Vitesse oyo ezali kobima kala te. Koloba trop mbanga pasi, yoka nanu eloko oyo. Lelo milinga pe, lelo shisha pe, yelanga te bouteille ya sky, sopa secret. Tambusa tambusa sky, tambusa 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 sky, sky, tambusa tambusa sky, tambusa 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 sky. Oh. Tala, bokonsome angwalima kitoko, bokozwa yango na ba plateforme nyonso mpo yango nde ekangi masolo mikolo oyo mpe ezali kobeta kitoko avec impact mpe idéologie. Bino moko botala modèle ya clip oyo, qualité mpe nzembo ndenge ezali kobetela nulle part ailleurs. Akomi kase, azonga na palais na drink, neti adepense bilobaloba na nzela, akomi dépassé. Bosalaka ndenge nini oye na barnelo ta me na suka nango langwe anzambe maso oyo atengamisi ne Miriam mpo na bakwiti. Aza masonko, aza masonko, aza maso ya kon. Moyibi, moyibi, Angwalima. Moyibi, moyibi, Angwalima. Topeyaka yo bayaka Angwalima. Farex Gros alobi bobongama deja mpo kala te bokosentir, bokozwa fimbu ya epe na ye Vitesse. Ah, Farex Gros, batika yo, moto aleki yo aza te, okangi masolo eke yo. Seka na bayuma nde nabeti boye.